Alangue wana oloba ngo na effet ya nini? Ya kwiti, na effet ya kanda to na effet ya Saint Esprit? Ya makasi. Yango nazotuna bato bako ndesi ngai Mike Kalambay nazoloba ngo na tele ya na bato ebele baotalaka atikala koconvaincre ngai te etake serviteur te yanga bana basi ebele baoluka babala bayebi kala célibataire kasi akobeta okoma na ye mwa langue na ye ama na mwa mbongo na ye. Et voilà, bonjour, bonsoir fidèles internautes et les abonnés de Bayoka News Télévision. Oui, malamu na émission na bino balabala oyo na toujours na habitude ya ko rappeler bino que émission oyo ezali une émission à caractère socio-économique. Bipai wapi tolobelaka bino développement ya mboka na biso République démocratique du Congo en général et puis ya ville province ya Kinshasa en particulier et puis tolakisaka bino quotidien ya peuple congolais comment est-ce que bavivaka. En tout cas, je vous espère très bien portant par la grâce de Dieu. Moi aussi ça va quand vous voyez fidèle internaute de l'autre kolobela beaucoup plus rage oyo ezosala na internet après liwa ya pasteur Christian Dakumuda oyo toyebi azalaka azalaki nanu mutu azalaka nanu foyer si on peut le dire et puis ayaki kobongola motema Nzambe azwi en étant son serviteur mais avant akufa abimisaka ba prophétie to mpe alobaka makambo oyo esalemaka concernant le pasteur to mpe mosala Nzambe pasteur Mike Kalambay oyo toyebi. Et alors eloko esali mpasi ya makasi ya kokamwa ezali ke après liwa ya pasteur Christian Dakumuda nde tomoni pasteur Mike Kalambay aye ko démentir sur makambo oyo Dakumuda alobaka de son vivant. Qu'est-ce qui a fait que aya kaka ko démentir yango ntango moto akufi? Pourquoi pas il a fait ça na de son vivant si on peut le dire. Voilà fidèle internaute, sur ce toujours na cadre ya analyse ya émission ya bino balabala na quotidien ya peuple congolais, population kinoise azali komituna ba question ebele mpo ani Mike Kalambay aye ko démentir après liwa ya mutu. C'est parce qu'il avait peur, c'est parce que azala ayebaki ke azalaki ezalaki makambo ya solo, c'est pour cela akoki ko démentir te ou bien ayoki yango na retard après quelques années passées. Fidèle internaute, je ne suis pas seule aujourd'hui. Lelo eza système ya micro baladeur te, mais lelo eza système ya interview avec un invité que vous connaissez aussi, Elvis Yanfumba de la presse congolaise, azali parmi ba communicateurs ya papa Hervé Ferre Gola. Na ye nde tokomeka un peu kosala analyse, tokomeka un peu kozwa, tokomeka un peu kokozwa éclaircissement sur ba révélation ya pasteur Dakumuda et puis ko démentir ndenge pasteur Mike Kalambay aye kosala yango après liwa ya pasteur Christian Dakumuda. Voilà, fidèle internaute, je vais m'approcher vers mon invité, question pour nous ya kozwa ye et puis ya kozolola na ye concernant inter concernant ba révélation ya Christian Dakumuda. Elvis Mbappe kokutana na yo pour quelque Bonjour, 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 bonjour. Bonjour. Ya boni yo? Wa kimi ezali na grâce ya Nzambe, babonane, babonane, babonane na bato tu bazolanda biso na chaîne na biso ya Bayoka Impact News Télévision. Télévision. En tout cas, bayoka. Donc Vraiment. tout le monde il faut yoka. Ah, bayoka. Donc il faut yoka, moto ayokaka te, moto ya matoi mangongi akutana toujours na makama. Vraiment. Donc moto ayokaka ndenge akutanaka na makambo ya bien. En tout cas, bayoka télévision, nayebi ke eza mbala liboso bamona nga, mais eza mbala suka te. Donc tobanda ozala zala zala. En tout cas, na profite na occasion ya kopesa babonani na ngai na levé Sam Kuku, le nécessaire akolanda ngai ya mama Aimé Kuku, inspecteur Diembe Lukanda, l'architecte Bénédicte Mananga mpe na bagaulois, bagauloise tout, papa Hervé, babonane na yo, bato tout bapeuple congolais. Nayebi ke Nzambe alola akoti biso année 2025 avec impact na idéologie. Et voilà, merci beaucoup d'avoir vous abonner à Bayoka News Télévision. Vous êtes tellement nombreux, vous êtes confiance. Continuez de vous abonner massivement sur votre chaîne. Bokozala toujours à la une, il y a des informations. Oh, je sais la rabino. La émission la bino balabala, ndenge na Eleki 2 ans, 3 ans, donc ba 4 ans. Oh, pasteur Christian yaka koloba ke ozalaka na Kofi, boliaka na ye, Kofi azolinga aémission oyo okendaka, Kofi aémission na mambo ebele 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 ebele. Mpo na nini teka na moment wana, na moment wana yo olekaki mpe na TV mpona koya ko démentir yango? Ozeli apres batan ebele, batan ebele, batan ebele, moto akufi. Tala, oyebi kaka na Kongo nde yango na bato baka na respect baboyi te. Totala ata basoda so corbillard oyo bango bakataka sali corbillard ezalaka na laisser passer, respect bawoyi mpe ezalaka. Mowei azalaka na monguna te, mowei azalaka mpe na ennemi te. Donc likambo oyo fo oloba yaka azali na bomoi, olobaki yango te. Ere akufi, il fallait ofandaka kimia, ovandi no calme. Yo ozoso koya kosala guerre to kose rendre compte na moto akufa, mpe moto yango akufi nanu bakundi ye te. Banani nde bakosamba na place na ye? Banani nde aza nano na kati ya morgue? Oye liboso ya chair, s'il vous plaît, chair wana babenga etumbelo ezalaka sacré. Nga nayebi na église na biso ezalaka so moto azobela bazwi omona patient so otie nao kuna na chair, omona mpena ke basali nao prière te, mais déjà guérison eza sacré. Mais yo na likolo ya chair ozoya kotake mowei, moto akufa. Mike Kalamba, tu commences à blaguer avec les gens. Aza na incapacité ya korépondre. Oh, aza na incapacité ya korépondre. Il avait beaucoup de temps ya ko Ngai siko naosenga na famille ya papa Christian, le jour amutu akwaka papa Christian, bobenga ye Mike Kalamba ya yo wana, bafungoli seke makambo olobaki, banda oloba mosolo comme ça, bosola na mowei, bosamba na mowei. Mais sikoyo tokosala ndeni e moto azalaki na bomoi, bokoswana na ye, bokosala nde mama makambo wana etambola na baréseaux sociaux ebele, etambola, esala rage ya danger. Ayokango aa makasi na réseaux sociaux, ozopa aza makasi na réseaux sociaux, atalaka yango papa. Lelo mutu aconnecté, soki telefone oyo toza na telefone liboso eza na connexion te, eza komi lokola jouet. Donc mutu to aconnecté, eloko wana esala rage. J'espère ke atala yango, ayebi mpe na moment wana efo oya kodémentir, oya kotake pasteur Christian ke makambo olobi eza lokuta. Tala boye, tala boye, yo ozela po batan ebele, c'est pas sérieux, c'est pas sérieux. Mais eloko topesika kanda, soki toye publiquement parlant, parlant langue ezalaka na interprète, yo na se ya kanda, na se ya kwiti ya whisky, po amelaki whisky, amela whisky, toyebi ebimisa misisa. Aza na akokoka te. Ngai tala oyo ozani bato baotala biso, oyo eza troisième œil. Nga kutu so mikimba olekani, nga naza moponami ya Nzambe. Toyaka na TV mpona koloba vérité, tokobombaka vérité te. Mike Kalambay agafe, aza na 3. Topesi ye avant janvier sila, topesi ye ultimatum avant janvier sila, il faut aleka na TV, asenga bolimbisi, as'excuse. Omoni teke atuki milimo ya bato ebele, bato tu bakote ye alango wana. Oloba wana effet ya nini? Ya kwiti na effet ya kanda to na effet ya Saint-Esprit ya makasi? Yango nazotuna bato bakomelanga na bacommentaire: azalaki animé na esprit ya Nzambe, na Saint Esprit, to na esprit ya kanda to na kwiti? Amelaki whisky. Ngai na ye towela mwasi, ngai na ye towela mwasi, tosala mpe affrontement na kati ya boîte. Mpe toyebi biso mamba solo, ayebi elongi na nga très bien. Nakorappeler na kitambo, aya koyemba na église moko na Sedeko, abaka momi na ngai. Parce que na kanda nazwa momi na oyo mwana, tu peux pas, oboyi kosala baanalyse oza sincère, oloba kanda ya mwasi. Te, nazoba kanda mwasi te. Mpona ngai nazolobake aza frère, aza pasteur te. Bapasteur bazali ayo batamboka na crainte de Dieu. Omoni so omoni ka boye ozo Nzambe, omoni yango bapasteur atambusa, so omoni bosanti na c'est pasteur, omoni ya petit te, omoni pasteur Henri Papa, so otali ozosanti minaki c'est pasteur. Otali la réserve de l'Éternel Moïse Mbiye, so otali otala penaki oyo aza mosala Nzambe. Omona baapôtre Mabanza, l'homme à la cruche d'eau, omoni penaki oyo mosala Nzambe. Ozo comprendre, bapasteur Josue, otala pene basala Nzambe, aza omona mosala Nzambe. So otali komona minaki te oyo atamona crainte de Dieu. Mike Kalamba ya vivaka lokola biso abaka, mais Kofi alobango ti Kofi aloba so Mike Kalamba akoti lola, seke mpe fakota lola. Basololaka na ye, bavideo ebimi ti bavideo ezali. Kotala yango, alekaka mpe na chaîne kotanga te. Sikoyo ya bato nio Kofi aloba yango, comment dirais-je, ase penché te mpona korépondre Kofi. Dakumbuda mpe ntango azalaki na bomoi alobaki yango, arépondaki ye te. Akorépondre Kofi te parce que baza na monde moko, baza na mango moko, bakutanaka. Omoni te azokomprendre de martyr, bazobina Kofi ayaki, bavideo ezali, bayambata video ezali, baza na monde moko. Bible ezoyebisa biso lumière na ténèbre ekoki kosangana te. Yo monaka frère Patrice ayaka pembe na Wera heure nyonso na bataka ndeko na ye, parce que frère Patrice aza serviteur de Dieu. Wera son mpe, oui, aza mosala na yo sa, mais baza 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 na baza baza na baza esika moko te. Ozo comprendre? Donc lumière na ténèbre ekosangana te. Yo oza mwana Nzambe, toteka bongo soi-disant, mais yo mpo okobenga basali ya mokili. Bango nde bapekisaka biso ke boyoka banzembo bawera te, ya bafere te, eza banzembo mabe, baza bato ya Satan. Mais yo kaka nde ozala na bango. Malgré ba différence na bango, mais baza bato, baza bato lokola biso nyonso. Oui, baza bato lokola mama, mama, bango nde bapase bayesa biso ke toyoka musique. Mais on dit toujours les forts pour soutenir les faibles. Soki parce que ba bakofi. Kasi batika batika siko batika siko batika siko koteya biso, batika koteya biso ke totika koyoka musique na bango. Po ba musique kutu ta mosusu ya bafere edifera mpe bato. Oui, banzembo na bango mosusu edifera bato. Banzembo ebele ebele omona ya baprofane boye, omona mpenza eza na message moko edifie mpe bato. Donc lelo corps du Christ ekoti na buzoba ebele. Ndenge Nzambe alobaki mokolo ya suka toyeba ba vrai na ya ba faux. Lelo sikoyo Nzambe akomi koetale bango, boyebaki oyo aza faux, oyo aza vrai. Ndesi ngai makala na idéologie. Et voilà, merci beaucoup d'abord nyonso abonné à Bayoka News Télévision. Vous êtes tellement nombreux, vous êtes confiance. Continuez de vous abonner massivement sur votre chaîne. Bokozala toujours à la une, il y a des informations. Oh, la bino. La émission na bino balabala, ndenge na lobi na sommaire ya émission na nga tokolobela ba révélation ya Christian, ba révélation to pe makambo oyo alobaki de son vivant alors que baye ko démentir yango après liwa na ye oyo toyebi elobama quelques années plus tard, plus de 3 ans si je ne me trompe pas. Et après pasteur Marc Kalambay asepeli koya kodémentir yango après liwa ya pasteur Christian Dakumuda, po akomaki akomi mosala ya Nzambe. Oui, c'est un serviteur, akufi serviteur de Dieu. En tout cas, omoni lelo corps du Christ ezosambwa. Corps du Christ ekomi to Nzambe elati buzoba bosoto, elati mwa nzoto makasi. Donc motu moko avandi na ye, akomela ni mpe babuski na ye, ayetemi na ya chere, ateyi bato. Motu moko boye ya bekobo alingaka basi mingi, aye atemi na chair, ateyi bato. Donc lelo bo Nzambe te, tozofinga na biso te, tozoloba kaka parce que lelo omoni biso ya bachrétien, biso okoli na bafamille chrétienne, eza mpenza ke so chrétien aza référence. So chrétien oyebi na bacomportement na ye, omoni na comportement na ye, façon d'être na ye, etamboli na ye devant bato, wana mpenza serviteur de Dieu. Mais lelo eza su te. Entre baserviteur de Dieu na bapagano, différence eza te. Omoni kote so mabe ezokoma, différence eza te. Donc komona nani, frère Mike Kalambay, parce que nga ti depuis kala déjà no nandima eteki akoma pasteur, parce que nayebi papa te. Nzambe abenge nga mpe naza mosala ya Nzambe. Nzambe akobenga, oui, on a disconvient pas, mais mpo okoma mosala ya Nzambe, mpo okoma pasteur, otelema na chair, faut ozala na oyo babengaka bapère spirituel, papa ya molimo oyo akoétablir, akotia maboko, atie huile. Siko papa na ya molimo ezalaka nani? Po bitima tomona ye kamba moko akomi koteya, papa na ya molimo tomona te. Donc c'est pour cela yango eti lelo etina ngai nalobaki azalaka pasteur te, aza na frère. Donc pas mal abetela biso banzembo ya bien, eza likambo ya ngundu, eza banzembo oyo ebitia bato. Abetela biso banzembo moko nalingaka, balamentation, nayebi yo ozali, banzembo oyo edifia bato, eteya bato. Mais kotala comportement na ye, façon d'être na ye le jour là, j'espère que le jour là na liboso ya chair, bato babengaki ye mpo bayoka message, la parole du Seigneur, bazalaki na posa bayoka, oyo regret bacompte à rendre. C'est ça la question qu'on se pose: est-ce qu'il fallait kaka asala yango pendant Parce que parce que Christian Kimbukusu Dakumuda Newman, personnel ere atangaka bato wana, atangaka Mike Kalambay moko te, atangaka mpe la réserve de l'Éternel, ezali pasteur Moïse Mbiye. Mais pasteur Moïse Mbiye, silence na ye. En tout cas, lui, Si, c'est là à garder. Mais tellement, parce que si bayebi ke ye asala yango te, eza lokola motu moko connaît l'affaire. Donc yo yo osiliki, c'est koyebi. Et pourquoi kosilika après liwa ya motu? Normalement nde kotenga lela ya nde yango wana. Mpo na nini kosilika après liwa ya motu? Eleki 2 ans, 3 ans, tokeba 4 ans, oyo pasteur Christian yaka koloba ke ozalaka na Kofi, boliaka na ye, Kofi azolinga aémission oyo okendaka, Kofi aémission na mambo ebele ebele ebele. Mpo na nini? Ndesi ngai Mike Kalambay nazoloba ngo na tele ya na bato ebele baotalaka, atikala koconvaincre ngai te en tant que serviteur te, aconvaincre ngai en tant que chantre. Mais il faut quand même qu'on reconnaître qu'à travers mon moment, on a été à travers la prédication. Kasi yango te, natika yoka prédication na ye po te, nayoka baprédication na ye na nzembo. Omoni nzembo moko boye, nani, papa na biso Matisa ngo nayemba: Nzambe, yopesa ngai ngolu na te ya liloba na yo. Kati na loyembo papa. Yango nga mpe na omituna question. Est-ce que soki ozali kaka chantre de l'éternel faut koma pasteur? Nde eloko nga na omituna. Parce que déjà ozoyemba oza déjà évangéliste. Ozoteya bato déjà na kati ya loyembo. Nga nayoka banzembo na ye ndeti banzembo nayebi ozali kolola Elikya ya basantu na noye mango na baeglise omona noye mango bien motema epona ateya soki be lisumu loba na tubela po paso ayipeta banzembo bien po eteya bato. Voilà, on va mais, pas juger. Mais sikoyo nayebi te na kipasteur yango depa koma pasteur soki ane nini soki na atia maboko, je sais pas, oyo kosala na kipasteur yango nde papa na molimo atangisaki ke basalaka compte ya rendre na elembe na moto akufa. Mais c'est pas c'est banda na botama ntina koma age oma liboso na mona yango moto azoswana na moto akufa mpe na kanda nyonso mpe likolo na yango mpo manke Nzambe respect koloba su olobi so alali. Mais eza makima oyo make mpe azoki otya Nzambe témoin na video wana, mais c'est pas sérieux. Makalamba eluka elonga Nzambe, eluka basala Nzambe batia maboko, senga bolimbisi na corps du Christ, bongola motema, parce que nde oza boye na obongola motema te, non, oza mpe baptême te. Zwa baptême, bongola motema, se repentir, sala tubela, Nzambe akosunga te, eza na molai. Voilà, il y a un peu, la Bible dit ne touchez pas à mes oints, faut pas juger Nzambe moko. Nani aza oint? Laisse-moi terminer moi. Sikonga aza nani? Faut pas to juger basala. Te, soki tokie bongo, zela, soki tokie bongo eza siko mabe. E babi ne juge point na bien biso nyonso mpe bakojuge mpe biso te, mais tozoloba, nga na juge te, tozoloba oyo eza vérité, parce que eloko asali na bapasteur basepeli nango te, tout le monde asepeli nango te. Ebembe baswanaka na ye te. Ezalaki na temps ebele ya pasteur Christian Dakumuda alobaki makambo wana, temps ezalaki ebele oye valeka na TV ya kodematir yango. Ozeli après bata ebele yo oye na TV, moto akufi na ndako ya malili, non, bakundi mutu te mpe liboso ya cher azobake que ton âme repose en paix, mais faut toloba aopema na pe ndenge nini? Yo ozo moto aza na kati ya ndako ya malili na morgue. Mais c'est quoi cette histoire? Nga boye soki epesaka nga kanda. Non, kosilika te, faut te calmer. Au fait, ndenge na lobo, une question. Pasteur Mike Amba asali mabe, certes, oui, il pouvait pas réagir de la sorte. Mais qu'est-ce qu'il faudrait pour retenir ce qui pasteur Dakumuda a fait à son âme, parce que déjà, tokoki koloba so makambo na ye te, tokoki mpe kosala alobaki te. Mais pour les pasteurs to mpe basala Nzambe oyo babongola motema, oyo batikali, mpona nini soki obongoli motema il faut obanda kotakine to mpe kotanga bakombo ya baninga mosusu? Nzambe oyo babongola motema, oyo batikali, mpona nini soki obongoli motema il faut obanda kotakine to mpe kotanga bakombo ya baninga mosusu? Te, eza mpona kozongisa bato na nzela na limemi. Omoni, koluka ye. Omoni Christian Dakumuda, peut-être abengai mpe na telefone, bango bakoyeba ya mawaza pasi. Omoni Christian Dakumuda abeta, asala basuccès déjà, Linda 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 mabina ya kaso akanga monde Afrique, abeta so banzembo ba oya na yo te papa kozonga. Nalingaka nzembo wana, ezali na banzembo mo satanique. Yazalaka mwasi ya mobali ya sirene kaka yo kotubela, mais faut témoigner. Bato oyo baza tisiko baodemere na makambo wana, il faut abimisa bango bongo mpo baya kolanda nzela ya Nzambe. Ezalaki important. Bon, atangaki kaka nabia, atangaki kaka kombo ya Mike Kalambay te, atangaki bato ebele. So bamisusu wana baoloba te pourquoi. Entre autres, évangéliste Roger Baka, lui, il est toujours wana mpona koloba makambo ya basala Nzambe. Est-ce que c'est vraiment important? Bona nzela basala Nzambe baotambola bien. Alors kosala oui, basala Nzambe ebele baotambola bien te. Mama, totambolaka wana, tala. Apparemment rancune basala Nzambe ekomi koleka. Moi toza, moi toza, soki obimi wa boye na memo place moko boye, kanga moyo okuta bapasteur bakosala place. Place wana eya lopango moko ondima te bapasteur. Nga namona bapasteur ebele na baeglise babandala ebele, bato basala place, bamela bagene, bawiski na basere na bana Sodome. Vous comprenez? Donc ça veut dire que basala te baotambola te, tambola moko okoti mpe bwati omoni te koloba na bango mpona batv mpo bayoka soni, base repentir, bachange, baluka Nzambe ya solo, parce que bazokotisa bana ya Nzambe na libebia. Babi moto apesaka oyo aza nango. Lelo na baeglise bino kaka bato bakomaka ba dadi. Dadi okoboma ndako no nzalaka mpona dadi dadi. Oimpose mpe motu mpe maboko. Mais bapesaka oyo oza nango. Milimo nyonso mabe ana oimpose motu maboko. Yango ngai n'importe qui tatiaka maboko na motu. Oya opesa motuna. Donc bana Nzambe bakokota na libebi, bakokota na libungi. Futu yaka toloba bongo ngai mona Roger Paka asalaka mosala na ye bien. Asala yango bien, yango esalaka bien. Révélation wana mpe ekobungisa biso balala bato biso babongola motema grâce à Mike Kalambay, grâce à Moïse Mbiye, grâce à nandimi te, nandimi te, nandimi te Mike Kalambay abongolisa motu motema. Bon, en fait, pas seulement jamais. Abongolisa motu motema te. Ah, atikala obongolisa motu motema te. Nani abongolisa motu motema te? Bato basepeli ya banzembo na ye. Moto obongolisa motu motema kotala lokola bapasteur atomisi nga ngai nabia eza lokola nzembo moko na noyo kala kolo elonga na ngai eza na yo yesu na ka nzembo wana nde ebongolisaka motema na yo nde nabengi nzambe tata yo nde omoni groupe wana serviteur de Dieu ya papa na biso Alain Moloto père basala nzambe bayebani otalelaki saint serviteur de Dieu maître la main ya bongo ata na posa na nga kozala wana mpona kointervenir. Merci. Voilà, merci fidèles internautes, vous qui tellement nombreux en train de nous suivre. Merci pour notre confiance et fidélité tous. Oyo bozo continuer kopesa na chaîne na bino, surtout na émission na bino balabala oyo tosala bino réalité to mpe quotidien ya peuple congolais en général, comme j'ai toujours l'habitude de dire, et population kinoise en particulier. Lelo tosalaki analyse sur rache oyo ezosala na internet concernant barévélation ya pasteur Christian Dakumuda, paix à son âme, oyo te paix à son âme plutôt te kotika biso. Et puis ba ndenge pasteur Mike Kalambay ayaki kodémentir to ayaki koboya makambo oyo pasteur Christian alobaki de son vivant, eloko oyo etambolisi mwa mitu ya peuple de Dieu, etambolisi mwa mitu ya bato ebele. Comment est ce que moto okoki koya kodémentir bapropos oyo elobama abane ebele eleki avant kutu moto akufa, et puis tu le fais après liwa na ye? Qu'est-ce qui a poussé pasteur Mike Kalambay asala bongo? Eza la plus grande question qu'on se pose. Ye moko ayebisi na nini alobi yango na ta oyo. Peut-être il attendait le bon moment, amonaki le bon moment ekokaki ya koloba yango. Non, n'est pas là pour juger, parce que toza nzambe te. Nzambe ye moko ayebi motema na biso, nzambe ye moko ayebi basali na ye ya solo mpe ya lokuta. Biso toza wana kaka mpona kozongisa mpona kozongisa lokumu plutôt mpe gloire epai ya tata nzambe na basala nzambe oyo apesa biso. Toye te mpona kojuger Mike Kalambay, toye mpe te mpona koloba mpona nini pasteur Christian alobaki bongo. Toye kaka mpona kosala analyse, mpona kozwa baéclaircissement to mpe baprécision claire oyo etungisi mitema ya bato ebele ya komona mosala ya nzambe kodémentir bapropos ya moninga na ye mosala ya nzambe oyo akufaki. Voilà, merci, bozalaki tellement ebele. Merci pour la confiance et fidélité. Je dis comme ça un grand merci à Kadi Kadima le boss, et pourquoi pas à Bouchi Bouchiri maboko sola mbongo na Sikonde na State na pesi yo babote lelo ilunga bambote na yo Henri Kumeso. Bozali tellement ebele oyo topesa biso confiance na Bayoka News Télévision. Bocontinue kos'abonner na chaîne na bino. Toza wana mpona kosala bino mosala, toujours na émission na bino balabala oyo tosalelaka bino badescente sur terrain, badécouverte et puis baréalisation ya mboka na biso, République démocratique du Congo. Merci à toi Jolin Ndeko qui était derrière la caméra. Merci na bino bozalaki tellement ebele branché, scotché mpona kolanda émission balabala na chaîne na bino Bayoka News Télévision. Je suis Christine Mizadi, la diamant noir de la presse congolaise. Nazalaki na plaisir ya makasi ya koprésente émission ya mokolo ya lelo mpona bino. Ngai na bino tokutani prochainement, toujours na compte ya balabala. Yanga bana basi baluka babala bayebi zala célibataire akobeta okomana yo mwa lare na ye amana mwa mbongo na ye. Voilà, Elvis, ozo téléphone na suka. Qu'est-ce qu'il faudrait retenir na basala nzambe? Qu'est-ce qu'il faudrait retenir plutôt na barévélation basala nzambe bazopesa mpona baninga na bango, na baaccusation basala nzambe bazosala mpona baninga na bango basala nzambe? Et aussi, qu'est-ce qu'il faudrait retenir na basala nzambe oyo bayendaka biso pour que tosambela, oyo bazalaka bapère bapère spirituel na biso, soki bango moko entre bango moko baza na baincohérence ebele, baza koyokana te, baza na badispute, baza na baconcurrence? Biso siko baoyo totalelaka bango, tolandaka nzambe na nzela na bango, eloko nini foto? Te, tolongwa eloko faut toretenir, tolongwa na bafani bandimi oyo bafani bapasteur to bafani ya nzambe. Comprendre que pasteur aza motu babaka, la chair est faible mais l'esprit est disposé. Le pasteur pa kobeta. Oyeba okenda kosambela pa pasteur, pasteur pa sepela no na koto akolula yo mpe. Donc so otiaki fanatisme trop pa pasteur nde ezokoma péché. Donc baaka bato oyo biso baza na sentiment na bango, tout ça. Donc mingimingi totala Nzambe. Bapasteur, ngai aza wana te. So naye siko kote olobaki kote ya ne juge pas, je ne juge pas, mais ouais. Donc ngai naza permis te ya koya kokondane, bakojuge bapasteur, mais naza permis te mosu ya koloba mabe. Batika mabe, babongola motema, balakisa bato nzela ya Nzambe, balakisa bato corps de Christ, balakisa bato nzela ekulusu. Ozo comprendre? Donc onga koyesa mwana batika mabe, parce que tokomi na moment oyo Nzambe alinga bato ekale siko bango boyebaki oyo aza faux, oyo aza vrai, oyo aza mosali na ngai te, oyo aza mosali ya Satan. Bazoluka bamema. Omoni bapasteur na kati ya église, bapasteur de bakomi bapele na kati ya baeglise, bato baloge bakoti na kati oyo bazomema bana ya Nzambe na libungi. Balingi bakende bango moko te na faire, bazozala baaccompagne na bato. Loge ekoti na église, mama na pepsi, loge eza makasi na église. Donc lelo bapasteur bosalela Nzambe mpenza na bosolo. Papa Manassé, pasteur Manassé, en tout cas papa na nga, père spirituel, je t'aime beaucoup. Bamoto omona litongo midi pokwa, maombi bakolongo na ye na se bangomba ntongo midi pokwa. Basala Nzambe abongo baa mokie. Eloko mo basala Nzambe balingi baprestige, batambola na jeep abia ata na pétage. Omona bazokota bascience occulte, bazokota bascience occulte. Basala Nzambe, basalaka Nzambe mpenza na bosolo, baza mingi. Donc c'est ça, merci. Voilà, merci beaucoup Elvis. En tout cas bato batia bacommentaire. Toandoya awa, toandoya osala baanalyse ya bien awa na chaîne. Il faut boyoka. Bayoka. Donc nde nalobi, Mike Alamba, yoka. J'espère que ayoki biso. Bato bayoka, bapasteur boyoka. Moto ayokaka te, seka aza matoi mangongi, seka aza mwana Nzambe te. Donc faut bayoka. Donc bato mpe olingaka Elvis Yanfo Mbwadele Mbape de la presse congolaise, bosabone awa, bopartage, bokommente, bolike. Toza vraiment bien na batane nyonso. Bazozala na posa na nga, bazozala wana mpona kointervenir. Merci. Voilà, merci fidèles internautes, vous qui tellement nombreux en train de nous suivre. Merci pour notre confiance et fidélité tous. Oyo bozo continuer kopesa na chaîne na bino, surtout na émission na bino Balabala, oyo na bino réalité to pe.